réalité na bamboka na bango amour ezalaka te. En réalité na bamboka na bango bazana banzambe o bango bazobondela. E ibo sali makamwana nyoso, metangu yo zongaka na ndako. Okomi kolela. Okoma komi tuna ba keso kenzambo ye banga to ye banga te. Sambelo binzambe anweza ne a grâce, anweza ya prospérité, anweza ya ne élévation. Oui, nzamba souligner yango ke anweza ne na yo. Mais ané yango est sur quel acquis wapi. Mais mon collègue Zali, heureusement qu'il s'abonne moi na yo pas ensemble. Na sepela kana moi mokwa yembi alobi atakutu Yesu azongi le hotel wapi Zali. Son a distraction. Bolingwe sili panabana nanzambe. Bolingwe sili na église nanzambe. Toluki église na spiritualité Zali susute. Shalom, shalom, peuple de Dieu. Nzambe a pambola batu nyonso oyo balingaka émission oyo Jésus-Christ kota likambo na ngai. Na yebike bozali ebele obokolanda émission oyo. Moto nyonso to akolanda émission oyo, Nzambe na nguya a pambola ye. Boza na continent d'Asie, continent d'Océanie, continent d'Afrique, continent d'Europe, batu nyonso to même na Congo na biso. Na 26 provinces, nzambe na nguya akota likambo na yo, akota likambo ya vie na yo, akota likambo musala na yo, akota likambo ya santé na yo. Emission na biso oto lingaka yango yo ebandi na titre na yango oyo tobengi Jésus-Christ kota likambo na ngai. Na zangai mokote tozali na musala na nzambe na kombo ya évangéliste Benjamin Topesio Mbote. Bien-aimé dans le Seigneur, tolingi to bande mission. Yambo ete to bande mission na biso, Jésus-Christ akota likambo na biso. Bisika nyonso tu oyo okolanda emission oyo okangi misu to sambela Yahweh Nzambe. Seigneur, to pesi yo merci. Totiki emission na maboko na yo, totiki ko banda emission oyo na loboko na yo ya nguya. Sikete moto nyoso oyo akolanda emission yo azala beni. Moto nyoso akolanda emission oyo yo okota likambo na ye. Yo lobi eza kotindikama ya molimo na yo. Nde bato baza koloba na tina na yo. To bondeli na kondima peto lobi. Amen. Bisika nyoso zolanda biso. Stika Yesu akota likambo na yo. Bien aimé dans le Seigneur, tolingi to lobela. Titre na biso principal ezali émission oyo ezali Jésus-Christ kota likambo na ngai. Mais lokola na titre émission na biso principal ezali Jésus-Christ kota likambo na ngai, mais lelo tokolobela likambo oyo ezo bouger monde o ezo ningisa mokili likambo ya kilelo. Tokoyeba est-ce que Bible ezo permettre biso tokota na ben oyo to na bez oyo ya kilelo to tokota na kilelo te. Yambo ete to fungola makomi na biso eza na bato ebele même ba serviteur de Dieu même ba na nzambe ebele bakoti na makanisi oyo ya kilelo. On a ane tozali na 12 mois. Tango tozali na 12 mois ya ane, na kati ya ane diable yebike lolenge oyo mission pito tangu diable akiti na mokili oyo diable akitaki ye mokote akitaki na bakolite na ye akitaki na ba disciple na ye me diable atali amoni ke akoko kende enfer ye mokote a créer na kati ya ba ane a créer ba jour oyo pe bana na nzambe bazomi pesa na yango. O bien aimé, la raison pour laquelle même jour oyo diable azo kita nzambe a sepela kite. Bible lobi malheur ya mokili parce que diable a kiti na colère pour na ko détruire pour na ko bebisa. O tolingi sikoto fungola eloko moko. Na ane tozali na 12 mois. Na 12 mois, chaque mois,
ezali na mwana mwa oyo diable akotisi makambu oyo ezolongola bana na nzambe na présence bana nzambe lelo bazobenga yango kilelo. Ça veut dire que ce qu'on sale lui qui le lote, c'est que vous en a top te. Ce qu'on sale lui qui le lote, c'est que ba koye ba yote. Pour ba ye ba yo, na mokilo tozali, surtout na Congo, eza if, esengeli na yo, o sale la kilelo. Ce qui totali na ba etando ike, ozomo na, na ba seri, ba, ba nananzambe bele, ba mi pesi na distraction ya kota la ba seri. Balingi makambo ezo sepelisa bango, non ke makambo oyo eko memela bango vi. Tokotana na ba seri, ozomona bazola kisabiso amour, bazola kisabiso bolingo na ba seri, mais en réalité eza makambo bango ba ola kisabiso te. En réalité na bamboka na bango amour ezala kate. En réalité na bamboka na bango bazana banzambe o bango bazobondela. Yango zomona basi musu ba komi teti, basi musu zo ba bomi mabala a cause ya ba série. Alanda ki série moko na télévision, amoni mobali moi si wana lolenga zo jouer role na liboso mobali na ye, ye pa ye nango abandi ko pratiquer ngo na libala na ye. O tozo bosa na ke biso toza ba africain. Chaque pays a zana lolenge na ye. Chaque continent a zana lolenge na ye me makamakam. Me makambu ya kilelo elongwe na mokili e koti même une église et affecté même église. Diable a créé ba moi oya longola bana na nzambe na présence. Ce qui totali okomona na ané. Ozomo na toke na le 25 décembre. Le 25 décembre, ezali mukolo yo batuebele balobaka yango ke Jésus-Christ abotama le 25 décembre. Ezana ba église mususu bateya kayango balobi ke Jésus-Christ abotama ki le 25 décembre. Ezana basi musu ba boma mabala koza le 25 décembre. Ezana basi musu ba kota otobenga kake. Bakoti mama balo esengela ki bakota te a cause ya le 25 décembre. Okomona le 25 décembre batebele bazomi pesa na milangwa, bazomi pesa na ba deboche, bazomi pesa na makambu ya mabe a cause ya le 25 décembre soit disant eza mbotama ya Christ. On lelo to ko découvri ce qui le 25 décembre eza la mbotama ya Christ. Diable yebi ke pona longola bana na nzambe na présence ya nzambe esengeli na créer makambo. Le 25 décembre. Atie le 25 décembre. Alongwe na décembre. Atiki bana na nzambe. Akotisi bango le 1er janvier. Ya année plutôt ndenge tokoti 2023. Le 1er janvier 2023. Esuke la ki wapi. Le 1er janvier 2023 et tanele la ki wapi et belé ba sambela ki na ba veye et belé ba priya ki na ba veye balobi ke nzambe kotali kamona ngai Yesu visite ngai Yesu salela nga bolam. Oui Yesu salela ki bolam na calendrier ya bonzambe nzamba pointaki aibi ke le 25 aibi ke le 1er janvier tant que tozo kotane ya sika asale lope makambo sika mais le 1er yango ekutane la ke wapi le 1er yango ekutane la ke wapi bien aimé ezana batu musu ba baby sa ne na bango likolo mokolo wana le 1er janvier ezana ebele ya batu ba baby si ane ba baby si destiné na bango a cause le 1er janvier misu balala na botel misu balala ki na baba likola ko sala masumu a cause ke non tozana tango na ngolu nana ebiso ke ngolu eyela ki bato ba melaka masanga nana ebiso ke ke ngolu eyaki pona yo yo muto zana masumu okoba toujours na masumu non banda tokoti ane makambo na vie na yo changé na nini banda tokoti ane o nini ebongwani na vie na yo mais vie ne zaka les mêmes vie ne zaka na citation wana vie ne zo sibika bitumba oza wana même ici bato ba memaka yo baba même ici bato ba kenda komelisa yo lorsque bokei bo sali makambo na nyonso mais tangu yo zongaka na ndako okomi kolela okoma komituna ba kesho ke nzambo yebanga to yebanga te
Esa keso nzamba ye bayote. Esa keso kabwana na mabe. Esa keso tika masumu yaba ko pratike bolam. Lorsque muta kabwani na mabe, ne bolam wanzambe eyaka. Bibelo bi, lorsque muta zo bomba maba ko progresete. Me muta zo denose. Muta zo denose masumu na ye. Ne mutuana akopambolama. Ne mutuana komona likabobo kwanzam. Ne mutuana Jésus Christ akokota likambona ye. Po Jésus Christ akokota likambona yo. Ezo sengana yo kabwana na mabe. Ye bako sala bolamu. Le 1er janvier koutane la ke wapi. Osambe lo binzambe, anueza ane ya grâce, anueza ya prospérité, anueza ya ane élévation. Oui, nzamba souline yango, ke anueza ane na yo. Mais ane yango, esulke la ki wapi. Diable a memi on a distraction. Diable a memi on a kibondumba. Diable a memi on a makambu ya mabe. Alongo liyo degu ya nzambe. Lelo batuba kumi komona ke po mutu, abonga ifasi mbaka kakis. Pour mutaza na vie malamu esengela za laka na kiss. Bien-aimé dans le Seigneur. Bien-aimé dans le Seigneur. Mutunyon so yo ko za décision. Mutunyon so ko tika mabe. Mutunyon so ko linga ko pratiquer bolam. Yesu akokota likambo na yo. Yesu ako visiter vina yo. Bien-aimé, bando bandi makamwana e mabe. Ti lelo okoti nango ane o. Bando bandi makambwana mabe e futi onani. Eloko yo diable, nzamba bo, eloko yo nzambe a boto la kote ya diable, ezaka ka verite. Na amour, diable azaka na amour te, diable ayebi verite te, diable ato salelye bolam, ako rekompense yo te. Men nzambe soko salelye bolam, rekompense zana sena mukilo, pe rekompense zali na vie eternelle. Litumba nini o ganyen yon so mokili. Litumba nini o zo ba imeble ba boudi. O tonga bandaku me mokolo wana ya suka. Christ aye biso ke aye biyote. Bien aimé dans le Seigneur. To pesa vi na biso pa na nzambe. To pesa bomo na biso pa na nzambe. To bima na kilelo. To bima na kilelo. To komi si nzambe loko la koko na biso. To komi ko sakana na nzambe. Donc comme mon avis masumu est un mot très important. Il faut na salanga masumu, il faut na melalanga masanga, il faut na pratiquer makamu ya mabe. Bien-aimé dans le Seigneur, Yesu alingi yo. Ato salaka mabe, mais Christ alingi yo. Azana posa obima na mabe, azana posa o lié baye, o yambaye a qualité de Seigneur et sauveur. Azana posa o kabwana na viwana. Yo lingi ka mateya oye ko pambola yo. Yo lingi ka mateya oye ko mema yo poto. Me ezala ba serviteur rebelle. O bazo tindi ka batu ba poto. Nzamba pambola yo. O ko kende poto. Oui. Ko kende Europe eza mabete. Ko kende poto eza mabete. Mato ke poto. Me mukolezali. Mukolezali. O ko zongi sabomo ina yo pa na nzambe. Na sepela kana mwembi moko ayembi alobi atakutu Yesu azongi lelo teli wape zali. So lelo kufi na masumu okende wapi. Bakosa yote ke Kongo eza enfer. Poto neza paradis. Non, soko kena poto tamboli okomona ba cimetière. Okomona ba cimetière. Bien aimé dans le Seigneur. Tolingi mabe koleka malamu. Tolingi mabe koleka malamu. Diable a koti si biso na distraction. Bolingwe sili pa na bana na nzambe. Bolingwe sili na eglise na nzambe. Toluki eglise na spiritualité ezali susute. Eglise elongwe na spiritualité komi ko kambama na bonzoto. Nzamba pambola. Mosel na nzambe Patrice. Alobie te na luki eglise libanda na moni angote. Mena ke ko dekouvri eglise na libanda. Makamboyo tobandaka koboya ya mokili yango lelo koti na eglise. Oza mutu ozo landa biso. Bien-aimé kabwana na mabe yeba kosala bolamu. Bakotangela biso mokana na Nzambe na mokana na Romain chapitre 12 verset nango. Obandi na verset 8 à 9. Bibelo binini tutangi Romain
chapitre 12, verset 8. Et celui qui exhorte à l'exhortation. Non, chapitre 12, verset 2 à 8. Je t'en lis Romains, chapitre 12, deuxième verset. Ok. Ne vous conformez pas au siècle présent. Tomi pesate na kilelo. Mais soyez transformés par le renouvellement de l'intelligence. To bongo lisama makanisi to pe mayele na biso. Afin que vous discerniez quelle est la volonté de Dieu. Pona kososola o ezali mokano na nzambe. Ce qui est bon, agréable et parfait. O ezali malamu ya kondima ma epai na nzambe. Par la grâce qui m'a été donnée. Osuki na yo. Oh, Bible talisi biso ke to mi pesa te na kilelo. Ozo landa ngai. Oko landa biso. Est-ce que Bible permettre biso to mi kota na kilelo? To Bible epekisi biso ke to mi koti sa na kilelo te. Me toza la bato toza la transforme. Toza la bato to yeba o ezali mokano na nzambe. Li tumba nini bien aimé. O sala kama kama mabe. Mais mon colon au coup fio qu'en faire. En faire et qu'elle a ma pona yote. En faire et salama pona yote. Mais en faire et salama pona diable naba acolyte naye. On l'a dit biso bien aimé. Bisiko zolanda biso. Et l'eau qu'on a même lui zaka vérité. Et l'eau qu'on a même lui zaka bimana kilelo. Bimana vie à ma bé. Bimana vie à 4 mibal et 5 mibal. Pozwa iPhone, il faut aucun de ko céder n'importe qui à sa kananayo. Makambo yo bien aimé, ozo sala yango lelo. Lobi na yo ko regrette. Ezana ba si belé likolo même ya iPhone. Azo céder nzoto. Azo céder nyon soyaye. Pona azwa kaka iPhone. Mais peut-être lobi a ko sombe la batou même ba di iPhone. Moutaibi destiné na yo c'est Christ. Yo yebi destiné na yo te bien aimé. Koti kate masumu eme mayo. Tikande molimu nzambe ame mayo. Tikande molimu nzambe akamba yo. Bima na makambu na mabe. Bima bieneme na makambu ezo pesa nzambe lukumute. Mikoti sana bo nzambe. Ozolanda biso bieneme. Tika nzambe akota likambo na yo. Mutu nyoso landi biso bieneme. Ozana poso pesa vie na yo pa na Yesu. Ozana posa onima Jésus a qualité de Seigneur et Sauveur. Bisike zali ocheka kaloboko na na motema. Musa na nzamba zo bondela. Musa na nzamba zo bondela po na yo. Bisike zwa mio olobika kakolo Yesu. Na ye pa ina yo. Kotangela nga mabunga na ngai te. Yambanga Yesu. Na yambio a qualité de Seigneur et Sauveur. Na ndimi ko salela yo. Na ndimi ko kabwana na mabe. Na ndimi ko kabwana na masumu. Ko landa nzela na yo. Bombanga Yesu. Tambola na nga Yesu. Na kombo na Yesu. To bondeli petrobi. Amen. Nzambe nanguya apambola moto nyoso. Moto nyoso tu oyo olandi emission oyo Jésus Christ kota likambo na ngai. Bien aimé dans le Seigneur, ezalaki moko ya mosali na nzambe na kombo ya Pasteur David Mwani. Pasteur David Mwani azali mosali na nzambe église Zwami na Masina quartier 3 na avenue Kimbela numéro 97. Bien aimé soko lingi ozwa Pasteur David, olingo kutana na Pasteur David pona abonde la pona kana yo problème na yo, ozana makambo ko ezo déranger yo, ozana ba problème moko ezali na makambo etali spirituel. Komela Pasteur David, benga Pasteur David plus 243 82 55 94 708. Wana okozwa Pasteur David plus 243 82 55 94 708 okobenganga okozwa ngai moko na koyedo na prière ozana sujet ozana problème ezotungisa bomo ina yo benganga ibeneme tokobondela pona yo église Zwami na Masina quartier 3 avenue Kimbela
numéro 97 et en direction ya Boba. Ce qui oyewana okokutana na pasteur David. Église comme église ezali ministère les combattants du Christ. To monani bien-aimé, to s'abonner na chaîne Oyo, nzambe na nguya akusangate ko pambola batu nyonso tu Oyo boko s'abonner, batu nyonso tu bien-aimé boko mela biso bo benga. Ce qui bo sepeli na makambu Oyo, bo sepeli ke to continuer na makambu Oyo, bo benga ekotali sama na ko benga na bino ekotali sama na ko aimer na bino ekotali sama na ko s'abonner na bino nde ko pousser mosa na nzambe akobali susu temi oya kilelo to ko continuer yango eza na makambo ebele bo s'abonner na chaîne oyo nzambe akuzanga te ko pambola bino to bonde libeneme pona batu nyonso tu oyo bakolanda emission oyo nzambe akotalika mona bango a visiter bango surtout na est na biso nzambe asilisa bitumba ya est to bondeli Seigneur le véritable Dieu le comparable Dieu moto nyonso tu oya kolanda emission oyo Jésus-Christ kotalika mona ngai tikete nzambe ya bomoi okotalika mona ye tikete nzambe o visiter likambo na ye batu nyonso bakolanda biso na continent d'Europe continent d'Asie continent d'Océanie continent d'Afrique continent nyonso tout o bakolanda emission o tikete yo vive ba vivre bonzambe na yo okotalika mbo ya moko na moko kotalika mbo ya Congo visiter likambo ya Congo batu nyonso tout bazwa mina bopito bazolela basi nyonso ya zemi obazolela oba minganga balobi ke babota na césarienne me mbongo akoboti sabango na césarienne ezalite Yesu za capable akokota likambo na bango batu nyonso tu bazwa mina ba prison bakanga bango baza ba innocent ba yebie lokote Yesu masi ya kota likambo na bango batu nyonso bazo voyager batu nyonso tu bazwa mina ba retraite bazo luka yo na profondeur bazo luka yo na bosolo kotalika mona bango kotalika moya chaîne oyo kotalika moya batu nyonso tu kotalika moya bana na yo kotalika moya Congo kotalika moya 26 provinces kotalika moya est ozanzambo yo pesa kakimia ozanzambo yo memaka solution bisika solution ezala kite bande kona biso ya est bazo souffrir oza capable ya kokotalika moya est pona kozwa solution na est ezo senga Yesu Masia, au kota likambo ya este, na kombo na Yesu, au nom puissant de Jésus, to bonde lipe to lobi, amen. To bete linzambalula maboko, ciao.